Bonjour, bonsoir, abonnez-vous sur la personnalité TV. C'est bel et bien votre humble servante de Lia Kambi. Quand on est dans le bakasso, vous êtes connecté dans la personnalité TV. Beaucoup raté news à mon côté. Yango nga de Lia Kambi Nazara toujours na souci, yako pleur, yako satisfaire bino, yako pesa bino c'est qu'on a banda kuna bino. Yango le na plateau nazanga mon côté, naza accompagné na Jetubas à qui je dis bonjour. Bonjour Dolly. Jetubas au s'est présenté na ba d'union sur la personnalité TV. Ba Jetubas azanani asalaranini. Ouais, Jetubas azala ki moko ya bana oke éclaireur ya papa Lutumba Simaro. C'est-à-dire ce que moninga na plateau ya chaîne moko kinga ou bien chaîne sugi nini donc sugi nazoleka déjà brizala déjà message ya les poètes Simaro. Masia. Voilà. Ok, Jetubas azaki moko ya bana ok yango allié lelo pona koloba ndenge disparition ya papa Lutumba epesi pasi na mitema ba fan ebele ya peuple congolais yango tozo beta lisolo na tozo panza teke kaka nde tozo loba Jetubas ezo sala ndenge ni disparition ya papa Lutumba ozo sentir ndenge nini. Ouais, disparition ezalaki moi pasi makasi. Bon pasi ezalaki te parce que biso toyebaki déjà que papa ezalaki malade. Akendaki poto pona ba soin bon oye komi déjà mais il moko alobaka ke mokola kokufa kaki kobeta preuve nega ke boyoka ke ngo père kakebe tu yaza kumu voilà donc kuma la chef coutumier donc il konja famille Lutumba quoi voilà lokola kufa ki ezanjela biso nyonso tout donc nzambe kaka yimo mutapesa ka yimo pe mutazwaka mais merci na poète asali musala ni malamu na Congo donc ndenge na moni ba banderole musuba komi lokola ba bega kanda ba komi ke bravo poète asali o akosala yekolisi banani ayekolisi biso to ko yekola alors lelo to tikali na moi bilembo na e quoi to tikala bilembo na e donc ezangela ya biso nyonso surtout que son âme repose en paix papa donc ngala lingaki mingi yepa lingaki nga mingi voilà alingaka o mingi yo po lingaki mingi Jetubas eloko ni esaki ke yo longwa na bana ok non bana ok bina c'est-à-dire na longwa te pour na soit lettre moko te na longwa bana ok tango ye moko poète yo pesanga nazaki pilier kuna alors alobaki ke ye azo sala ba album na e o ya monika ko sala album asala ndo mona sala ki album moko tel père tel fils na sala on a kacha bana ok na relax sango j'espère n'était sûr ko donc tel père tel fils yango ils sont moins 9 titres na sala remix ya Obeniti mais na version ya Kizomba babenga ngo zouk hein na sala remix ya Obeniti eza na sima nango yango donc les albums on a sala kana kacha bana ok déjà ko linga mutu sine yango asali dans l'album la salle il est kaka kitoko c'est bon non album il est kaka kitoko donc na ebité est-ce que on sait qu'album papa Lutumba Simaro a sepela qui a sepela makasi pour chaque studio chaque ndembo so na salle na tikela kai chaque ndembo na tikela ke alors tant on a monaki ki amoni mna ki bon loko so salle amoni ba clip ezole kana ba télévision ba chaîne presque mingi l'extra ba clip ils ont moins na 8 clips na chaîne mobimizali na Basilico mwana nzambe TV donc kutamba clip nyonso teza na kati alors après c'est un temps na sala promotion c'est na rozwa na kokumba makamba bana okete na makambo na ngai yango moni déjà ki na bandaki déjà kolandela moi mingi makambo na ngai donc ça doit préparer nga pona makambo yo déjà tant même titre beti 80 ans tant vient tika guitare après chef de l'état guitare tant tu es à 80 ans déjà là déjà tiré en caisse mais na yaki jour à 80 ans tu vas dire répétition na monaki vient au président azé quoi na mona président Tata Adolphe Dominguez ba toi na moni président chancelier des Zimbabwe na moni Manda Chante na moni Manda Chante ba to ba betela hein auto accompagner qui quoi oui ko lunje momoko avie oleki na labo to lambi to o mati podium et na mona kisusu mais quadra nda imbagité vena so quadra do imbagité quoi voilà combien de temps Staline na bana ok ah na umeli na bana ok na ka boyete na bana ok na ki bina so talinga bina do ujana bina wana ba ujana donc tali na ko na mandefu apimira o mi père
hein donc nazaka boité na bana ok surtout ba image mingi za obalak sa vie mona na zakanga basuki donc il est na koli na sali depuis 2004 je crois 2004 les autres sont en 2018 19 hein voilà donc tout ça là calculé tomber sur 16 ans parce que le premier concert on a béton na mugila on a mugila gila na rompo wileri hein vie dans un tolonga ngena pesi mbote na magilene quoi na bandela ka bana okiwana na bandela ka bana okiwana na makasi ya mtakota na bana okizaki mama poto hein place azali yebe que son âme repose en paix donc mtakota na bana okiwana maman na Anne-Émilie poto ya uba mtatikanga na mama Germaine babinga na téléphone aluka batidera tikune pas vie na sala musala ngandi na sala na beti 4 disques pas vie simaro na beti premier disque ça salle d'attente mobali ya bato mobali ya bébé ngam na betango ozui njembo fira mwembika mkebwe bato be baza posa koyo kango MBC baza bakana na évidemment mur pebima bianga et c'est pelio dadi denderea de Madrid mobali ya bato mobali ya bébé to na mona nte mongo mama mbila belle pa yembango eza njembo mama mbila belle mtayembango na bomba to saki salle d'attente ça na artiste lokola comme le député Jean Goubal kala la wetu donc il pa yemba na katwana ozui Ferregola chetane yemba na katwana ozui ve Joski donc bato to senga manda chanti pa yemba bengongo donc eza moi album ya 10 chansons tout on a beta sadi to sali musala tout on a premier album deuxième album to beta ma prière et non deuxième album to beta encore et toujours producteur la Diego musique donc tout sali musala vraiment pembe na papa troisième album ezalaki Jeu de mer ezalaki bongo mutachaki biso mingi maboko ezalaki le DG Alain Kacha mutasala asalaki mingi pona papa mais album ebimaki te quatrième album ezakutu donc tout le bagage eza quatrième album eza ma prière album etikali ma prière to ko l'industrie na ngote bon extrait ma prière alors bah ok bon on va chanter ok c'est présenté mais makambalo bala ma prière wana yango itozo mona sikoyo parce que message ya pessimingi na kata album wana ma prière yango ndina mona makambango zo sala ma awa alors ba kisoki akufi na papa yav azala Lubumbashi soki akufi ba kunde na sanduku ya Nyongote azali monument bibliothèque ya Afrique hein donc ba kunde na honneur quoi izala kata njimbo wana voilà bakunda papa Lutumba na cercueil ya Nyongote aza monument ba honorer ndenge ozoyoka je tout basse matanga papa Lutumba et comme tirail mabino ba beti nzende na ba journaliste ba pesi matanga papa Lutumba simaro et pas ya problème kendi en tant que artiste kokolo bani a vie no ezani bon to we pipi makamwa musique ti yana beti trop na Congo na utina ba empire bakuba banuna sing na utina ba den musique banuna de na zo mata do CVZ belé na beta même ba ilo canto redi amisi nebi ki so zo landangai na beta kuna na casa de canto donc CVZ belé na beta ba de best pa venanga Jean-Marie Makutukala alors problème ki ndaza peka ka mutu hein isa makambo oyo bato ba ko gérer ba musicien mais presque biso ba musicien to ça un moment training à la fort que ça soit âge moi na père moko ma sala ma bien té alors le matin la vesi marron ndenge zali boye ebele et comme il y a moko ba ebele ba ko mbongo wana opa bato ba kuluka ba kota ba so ba ko mbongo wana ba misusu bazana mawa ya solo ba misusu bazala ba moko ba ye azo ya place wana ba ibiki na ko misala ese belé mais za la bongo té et reste même moi dans le envie d'entendre ça la mon beau PC babilo on a lié à libela bon lelo matanga ndazo bisoke to ebi makama musique ndenge tambola misu bazwa kokota kotala ba biro ba tuna kombo ke boye po bazwa la ngona ndenge cop po bazwa la ba misu bazo sepela pe ba misu bazana ma biso misu to na ma ba to na ma ko sakana te mais reste makaka moi force ezali parce que to yekoli o ya la kisi biso yango ndeto ko lakisa ngo
Reprend. Pendant ça, les gars, moutou. A au sala, au sala. Pendant la vie, c'est ma peur bandit les lotés. Pendant la vie, c'est ma bandanga na ebaki. Et notre côté bana okete, il y a qui à sala fan club bana ok. Tant baza bango tuna ba joski na kauka wana. Donc par exemple, makamba les lotés, aza moutou, azo travail, makamba les travail, ba vem souper tout travail na bango bon. Tout est bien sort, on se lève sur le tilo, on a nos droits dans la socodate, on dit ma tout est. Roman, donc ils ont ma camp, tout peut s'appeler la chance, tout à la caca. But basé belé, bah what ça même sous chaque congo pe, bah what ça même sous ta ilombi. Pour nous linga tu serré au balbati loka ilombi, bobo linga polente. Bah tout peut avoir la chance. Ata to ligné te matanga ils a famille à bavé simaro, mais que on a ordre. Il a tembongi, mais pas tout ça mon ango. Même sous l'arme au bimi boué, bah bien bah ba bendani. Oye ba courager ba vie biso mto ngako na bureau na biso to mona yango alors tout a vie pe ko boke nango susu bongo te makamba vie faut pesa na famille so boli la vie to la vie na ndenga ya solo ce qui tole la papa Lutumba simaro tole la ndenga solo et le budget tout basse suko je tout basse na ndengo pesi a vie non na monde to za na po ba pesa matanga papa Lutumba et pas problème kendi parce que papa Verkis a zo revendiquer matanga zo pas na wana makambo mususu ya mama Welela te donc biso tozo lobela kaka makambo matanga il est bien yemo ka baka te bemba l'état avec bemba l'état to ngoli ngate bembeza l'état mto sala makambo na nyonso tout robin l'état albaki ke avant le biso mettre famille sous alobi ki un second yo so kufi ngamna kwa kunda yo so doli yo kufi ngamna kundo mais so ngana kufi yo kwa kunda ngate on va pas parce que ngana sangi bimba l'état parce que preuve année déjà boui bakaki corps avec vous on a pas du peuple botant aza baoba aza icône ya musique oyo alors biso ko bino musu boko welela nini boko yaka pona teka chapeau na teki chapeau ko teka banini donc teki voilà. Ok, je tout basse. Ndenge papa Lutumba simara kufi. Est-ce que tiki album na studio yo mbino batuboza ki pembe na bo informer public pe ba fan na papa Lutumba ba yeba so ki papa tiki lo mon na studio to est en cours to esila ki déjà elinge bima. En tout cas quand on est fondé tamina c'était makasi parce que au moni album o to sali asuka ma prière ezali ba producteur bazali ezali compagnie mo eza na Angola eza Chris Guza. Nebi qui réalise un groupe là parce qu'il a passé message excuse compagnie à Chris Guza et ça là et puis ça biso mbongo ya baba producteur était ceux qui ont dit même ne papa solo la bango biso to yebi yango parce que ngala fonctionnera ngam na directeur artistique orchestre alors compagnie on a pesa mbongo na bango ya album donc album o asuka wiza ya bato ya Angola. Donc coordonnateur album au combo nae Morondefi Mobala Matina avec le na Belgique na bika Rolanda ngai album na bango o isa bango il s'agit ko continuer album oyo bango mutu ba kopimisa o tsoki ni bango makamna zo tali bango parce que ba papier zali ba papier zali boko tout na pas nani vena biso manager so ya bureau Willy Tafa na bika bato bazo landa so o tout na Willy Tafa numéro les 0998 044 666 donc numéro Willy Tafara benga album abatouane ezali donc ils appellent ba PC na mbongo ba si ça na mbongo ba clip tout yebi on va tout ça l'album wana ba chanteur tout ça la bango ya bana oki biso tunde to biso tout ça l'album wana alors ceux qui bango ba linga wa bimisango donc kaka bango kindi na soka na otala ba masa mso bazoli kala ba émission ke album a papier tikali producteur a été ko bimisa te eza makamba papier eza makamba zolubaki boyete eza makamba papier o tokinda bangola na tokinda ba 6 fois na makasi ya nani ya Chris Guza eza compagnie munene compagnie vraiment munene papier ça oyo remet comme album ana Chris Guza Rolandela parce que komamaki oui komamaki bon na ebité na autant l'émission mo dernièrement parce que micro to talande babino je crois HD ba émission mo ko bongo na landi na père na Verkis il paraît ba pesa ki album bapesa ki album Willy Tafara kaka bon batapoto bazo parce que l'album na biso photo ça va droit na biso album ne comme papa Verkis attaque yo za ki pembe na papa Lutumba j'ai tout bas solo bidé bon cela comme pas ne ba ibine ba comme ici parce que ngape na solo la même sous là ba tout na la kaka et ça ba droit na biso tango go bima il faut ba futa ba artiste ba droit ba artiste ba zalone belé
faut foutre ba droit le quoi ba tout wa soutenir ba Eric Vatican Afrique du Sud ayeb ma solo là tout il faut fouta ba artiste nyo surtout ba ndenge musala etambola ndenge ba sala ki musala ndenge ba ko sepela na musala na ba comme ça album il continue nango album a papa za ma prière. Alors ma papa Lutumba ouatiki na studio et ma prière et ça déjà en cours pour déjà papa déjà signé qui bikanda na ba producteur oh j'ai tout bas satangi combo na bi émission zo sepeli sabat nyonso bazola na partout dans le monde na moni Julie Wata na moni chouchou Luzolo na moni susu madoluti mama social bisiko za mambote elanda bisiko za mambote belé j'ai tout bas lilobano yasuka pour émission oh ezani. Ouais, lilo basu que ça qui bolingoza déjà la famille à bana oke mon bimba na opé sara bato bazo soutenir nga toujours lokola ba maman Suzanne Basilique masa dodo balu donc ya yebi na pesi mbote na vraiment na sénateur Yambela donc Peter Yambela na pesi bato Italie Gigi Batongo BTG na kitina France na pesa Mobundo Sabina, la PC Mbote Chantal Adjaba, donc place aux alliés vraiment Bambote trop, beau soutenir, beau soutenir kaka. On peut ça Mbote na King of de London, c'est Mavous. Il y a Trésor Manzo de tous les temps, de tous les jours. Donc ils disent qu'elle est venue aux alliés. Mais après, Makambo, on a peine à disque comme ce Zoya, tout si c'est le Matanga, pour le monde a dit que Basilico dans la peau de Simao. On est le deuxième disque nanga pour ça va verso ana donc il y a ala kinti tabi mutamta zo partie na danjoku voilà quoi na pesi bato ana mbote nyo surtout na pesi donc baleke belé ba Gisèle Pouloussou Mimi Batongo donc na pesi Mimi Kakera wana donc vraiment Jackie Lombela donc na pesi Gelor Lombela na state Céline Mwisangi original. Donc vraiment merci beaucoup. La binoto bozo soutenir voilà. OK, merci j'ai tout basse parce que au pesinga temps yo les émission nangai na sengisu merci na balandi nyonso bazolanda biso na Londres. Excusez vraiment donc aussi na bosani et comme péché. OK. Maître Tarsis Boka Matadi Wamba. Donc yo ibika et les façon de Maître Tartar donc place aux ayo ibikaka. Merci beaucoup. Ok, merci, j'ai tout bas. C'est quand on est dans l'autre soirée à Moko Kakana, South London, qu'on a à Londres, soirée à Moko, le 20 avril, soirée à Boss, Maman Doris Lema, Pilé, Bango Kandungo, Pilarabango, Nasengi merci, Nami Poma Vanga, Bisiko Zabambo Tebele, JM Service, Jano Vuba, Bambo Tebele, place aux Ali, ok, Nabo Sanité, Balandignon sur la personnalité, oh, Bazota partout dans le monde, Nalingibino Mingi, Boza toujours branché, Boza toujours connecté. Arkil Bamvoa tout de London, Bambo Tebele, jamais na rata. Babio jamais na rata. Mingi bino, ba fan nanga au botala anga na France, na Londres, en Espagne, na Italie, Bambo Tebele, grand frère propre. Dachumbala ya Dachu, yo ebikande to solo la Bambo Tebele, tout le monde est la prochaine numéro. Bye.